Lokwa bandimaka te, nga jamais okomona nga mba na ye boye. Osala malamu, osala mabe, tant que yo oza motu oboyaka bato, jamais nakoloba bolamu mpo na yo. Mais yo bandimaka te mpo wani? Parce que osali baœuvre ebele, est ce que bandimaka te mpo wani? Eza motema mabe, mitema mabe. Bapesa biso badiabo na baémission, na batélévision, na banini oyo biso tofingaka, oyo nga nafingaka bato, rien. Nga afingaka bato te, ni mwasi ni mobali. Bango bafingaka kutu bamusicien na bango, bamakambo asali te. Bango batinda kutu bato bafingaka bato, makambo asali te, ozomona. Mais balakisa yango biso. Nga nayebi idéologie ya ndule oyo eza idéologie moko ya c'est-à-dire il faut kobourrer bato crâne, c'est-à-dire qu'il faut kobebisela bato moko boye nzela moko boye. So ngai moye babebisa te mpo bakomprena nga te ata. L'homme prudent voit le mal de loin. Kasi ye mpe azoya, azoya na ye, abi azoya. Non, tika otyaka polémique na papa, moto ozala dynastie. Te, mais ngai nayoki, nayokaki nde Bill Clinton oloba bi poto wana nini. Bon, et puis likambo yimkango atuni Bill Clinton ndenge abi ayima mwana te. Ngai bamasa na ngai, bandeko na nga, bango baminimisaka kaka, mais balelaka. Après namonaki petit na biso wata, batuni: "Oh non, minoritaire, oh non." Boye, mais azwi, azopesa mwana wana baéloge moko boye. Or mwana wana asi aboya ye. Ntango aboyaka ye, ondi ekataka esinga mokadi. Mwana wapi? Mwana wana asala bono, basalaka nde baje wana, ozomona. Mwana wana batuna ye maboko, oyemba bino, je pas au courant, ekata motu singa mokadi, conférence de presse. Mais asalaka bino bongo, mais boyaka kaka kokumisa ye. L'homme prudent voit le mal de loin. Ntango toza kos'attaquer na Lacoste, ezomona on dirait tozo aza moto andeko na biso. Lelo soki azwi choc, ozomona babiloko wana tout wana droit tosise yango. Eza mpe ya solo, akosalakisi te. Lacoste ana Christian, ana Richie, je crois, ana petit na biso mosusu oni aza avocate na Londres, aza na Lacoste, akoza te na basisa se bana. Bongo ajani mwana yango misala. Eza kaka bakanda yango na biso, kulutu kanda ya mopaya. L'homme prudent voit le mal de loin. Non, c'est Léo. Eloko nini ezoleka liso? Eloko nini elekaka entre yo na Fiston? Tobayi na wana mpona makambo so na tonteno, yo na Fiston Saisai, qu'est-ce qui se passe? Ese nga na masa na mwana wana, nga na masa na ye te. Moto ana problème ya mbadi, papa. Apoma nini? Problème ya mbadi. Mana mwasi na bana poto aza. Papa, oyebi na vie kocollaborer na bamiyibi, collaborer na bamiyibi, keba, un jour lobwako ekobeta yo. Oyebi na vie baje oyo babengaka bango baporter nga na mbongo ngongo sesu cop mo boye nde nini ti moko mosusu okoboma moto. Mais baa baleki na biso lokwa bakota na basale cop, etali bango basale cop bango mpe okoka ata mosusu cop mosusu mpe ya kimuviolo ebakisami lisusu ya kimuviolo, ya kimuviolo, tuna Baswahili. L'homme prudent voit le mal de loin. Toke mikili, akima na ye nango. Wana nini? Mwana wana oyo totanga nkombo, akima na ye na Triple Weston, akipaki soda, akima. Mais ata alobi aza na niongo. Nazalaka leader na yo quand même. Papa, ngai nde na banda ndule, moto asalanga vie na nga Dikerod Mandiango, le fauve solitaire, ye moto abimisanga. Etango bango bakomi koyokayoka ke voix commerciale moko baye, napesi makambo, napesi lumière. Olobaka etule. Atamboli na Afrique, akoti mbongo, ayebani. Oyo osalanga nde ngai na ye, nakoti Wenge, na Wenge zuzu, nabeti babiloko ti lelo sa carton. So babi congolisation na baanimation ya Congo oyo bana barapper baomona seli oyo azalaka. Soki ezoréclamer nini mpa na yo? Non, eza nango kaka bathéâtre na bango basalaka. Omoni bango baliaka na YouTube. Il faut bayaka basalaka bacomédie wana chaque jour, mpo ti bakokóma na bage moko ba 50 ans, akokosala mosala ata mwa dema 50 ans, mwana aza zu mosala eza te, YouTube mpe ekufi olie ere. L'homme prudent voit le mal de loin. Tala moto oyebi ye. Nani? Pasteur Petage. Omoni ye. Ah, papa. Ye akendaka kolela epai ya vie na biso Jean-Marie Lukulasi. Lelo kuna comprendre te naloti vie Jean-Marie Lukulasi. Na comprendre te. Vie na biso Jean-Marie Lukulasi abenga ngai ba vie mosusu ba ministre mosusu babenga non c'est Léo. Non, faut pas faire ça. Tout, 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 tout. Na biso bon kaka non jo oyo atanga ni kombo na ngai te. Mais namoni sur deux émissions moko asali awa abandi su bakoni nabengaki bato na ye bacura mboma babienveni makanga. Nayebisi bango kino boyebisa ye omoni liboma oyo bango balobaka selaka liboma yoka sikoyo nzembo moferefere ayembi ye liaka na baninga liaka na bandeko na yo singa fami ebendanaka kasi ekatanaka te. Soki olingi oyeba fami ya moto ya liboma kata ye pota azokisa ye. L'homme prudent voit le mal de loin. Yesus azoloba loba ah, Abraham lelaka boa biziki bon ntango mosusu lokola ayebi ke mokonzi na motu na ngai ya likelemba faya kobeta mpo ntango mosusu nakolanda ye nakolanda ye te baza ebele namona bango na batv bazolobalobaloba ça c'est le pasteur. Baluka bambati. Oh. Baza na crise ya bambati. Ba problème ya bambati, ba problème ba problème ya malasi, ba problème ba problème ebele, ba problème ebele papa. Biso aussi ça ba problème te, ba problème ebele pe. L'homme prudent. Ata obibwaki na mabele yo okolela yo na nani nzala ata eleki makasi jamai okolamba fufu na mai ya malili mpo na kolia mpo mason atonga ndako ya kitoko ewumela fo azela plan ya architecte esila yo tembe ozwi nazalaka moninga na yo te mpe nakotikalaka kozala moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie makambo nyonso na maboko ya Papi Gen tolobela vie tolobela vie Papi Gen émission kitoko oyo ifo kolandaka mpona kopesa makambo yango toyebisi bino ke nazalaka moninga na yo te nakotikalaka mpe kozala moninga no te mpe tokosala mpe cope te yo oza fakwa ngai naza artiste donc voilà. Mbote na Muviolo. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga no te. Papi Gen tolobela vie. Avec Adi Lodolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux jours. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois. Pretre Washington grand pays Papy Gen tolobela vie Papy Gen tolobela vie. WS Production Willy Sionga WS Production Willy Sionga. Eza nango afotrave. Kukwisa mwangu na bibibi. Batindika mpe ya kafu babana bango bakebakeba ale Napesi bino mbote bandeko bolandaka biso na Tolobela vie officielle. Vraiment un grand merci na bino tout. Ah. Biso toza na Genève, yango moni na respecte moi teni ya mboka. Ba biso koye awa, il faut zala mingi mingi boye. Voilà, merci na bino nyonso bandeko bozolanda biso. En tout cas Genève elaki tombe lobi na présence ya bato tout oyo bazalaki. Merci à vous. Et un grand merci na Zina Godema Kulusu mpona. Initiative to organisation wana tuka elekaki bien. Ah. Washington, merci na yo. Washington, grand pays na Munich, merci. Naomona mbala moko Jean-Claude Mabanzo, il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Te mwa mobali wana te fo azalaka Jean-Claude Mabanzo na Switzerland awa te umela. Alors na Seleo, papa Mapasa, l'homme du 29 du 29 décembre. C'est le bonjour boni. Oh oui, ça va, ça va, ça va. Séjour eleki bien na Suisse. Na surtout tozonga Paname mpona kokende komibongama mpona descente na nga na Kinshasa. Tosepeli mingi lokola toyaki awa mpona kohonore le Zina Gode Makulusu, c'est-à-dire que transport aller-retour et puis hôtel bien nourri, bien servi, et puis il n'y avait pas de bousculade, en plus kitoko. Et puis Jean-Claude Mabanzo, il a dit, il a réalisé kaka. Il a promis, il a réalisé. Et puis vie nanga Marai Murunda. Oh, toujours. Motema ya Linda Stone. Apesi mbote place azali. Et puis Guillaume Okito Koko Bangala, Guilain Kabambi, vie nanga Bivin Nzonza, bienvenue Nzonza. Sans oublier ope mboka Evi Kikuli, hein? Ouais. Beau-frère Evi Kikuli, motema ya Karine Mokonzi. Amonani te mais abikaka te basala biloko moko wana, basala makambo moko wana tout kitoko. Donc vraiment merci na bana Switzerland nyonso boyabi biso kitoko. Mère na biso Diasuka, merci. Mère na biso Diasuka, il y a président Dos Santos, mère na biso Angèle Diasuka, top modèle, il y a président Dos Santos, vraiment. Na péditière na biso toyaki na ye, Alice Batatou, sans oublier mère Christiane Akwasa, madame Zinago, nga bana nyonso na ndako ye, voilà quoi. Voilà. En tout cas, merci na Binotou, merci na Eli Moranga, merci. En tout cas, merci, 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 merci. Mingi, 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 nazomona président Dos Santos, hein, il y a mère na biso Angèle Diasuka. C'est le taux de cannabis mbala moko, je crois que bato ya Genève basepeli na présence na ba présence na biso. Alors, mekano nous koyebisa biso le 29 décembre to banana wana le 29 décembre yo pone date wana par rapport parce que date wana esali vraiment polémique, hein, balobi non, bamoniki badinga batie date wana, yo pone date wana kaka le 29 décembre pone. Mais Papi Gen, oyebi ke Congolais nayebi te soki basala biso ndenge nini. Congolais abulaka nde kaka. Lelo toa dimanche. C'est-à-dire que même na France awa omona Wigo, omona Wigo, omona TGV, omona Thalys, batambolaka na ba même rail. Et puis omona dimanche na Congo ba église catholique, protestant, nini tout, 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 basakaka bara dimanche wana, otalelaka te. Kata on a tie date, bango mpe batie date, bana mpe batie date. Sikoyo bino bokolela ndeni? Soit disant biso toya mokie, tobeta place ya mokie. Nga mpe succès ezalaka lisusu te. Mais bokolela mpona nini? Ozomona? Nga na nyonso wana, naomona kaka ke Congolais aza na molimo ya destruction, surtout ba artistes congolais. Tellement ke bavanda na molimo ya destruction, bakokaka te motu moko boye bayokaka ye. Parce que lokwa bayokaka selo, bayoka selo, ah, jo, tofini ye trop, mais ndenge nini boye, puis voilà. Ngai, ça n'a rien à voir, na tie date nanga pour faire ma musique, pour faire plaisir na ba Russe, nyonso balingaka Poutine, Celeo Scram, et c'est tout. Ozobanga te, parce que événement stade des Martyrs eza. Te, mais ngai, depuis libuma mère na ngai. Depuis libuma mère na ngai. Mère na ngai mpe jake bisenga te, kabotaka nga mpona bangaka motu. Na respectaka bato, nasala makambo oyo esengeli na nga. Et puis c'est tout, hein. Nabandaka na bato akobanga te na mokili. Jusqu'au eza Aba Nzambe. Yo eza na Imka. Nga aza na Imka. Oyoki te bato ya Imka babengi. Bato ya Imka babengi na ndenge nini banda ba concert banda kobeta awa. Ba judo ezobunda awa. Mais ndenge nini ya yo bato bazoya awa, bazo vérifier, bazotuna. Nous mpe bayoya mpe na ba contre-boule. To comprendre yango te. Ah, mais eza Poutine moto alansaki date ke obeta double Imka. Eningisi mboka. Sele oza na problème moko particulier na Fally. Limbisa na tanga kombo parce que papa nga tongo bo banu tanga kombo bana wana je pas besoin. Voilà, je pas besoin. J'ai pas besoin. Bon. Tongo bo banu tanga kombo bana wana. Bon voilà, yebisaka ozalaka na problème particulier na F victime. Bana nga za problème na ndeni. Nga en Suisse. Ata ma mikili, on sa cop na nga. Et puis c'est tout. Na problème na bana ndeni. Namonaka bango bafingaka finga balobaka lobaka bango makotinda bato na ba bamotinda ba DJ na bana moko boye ondi batiela bapoison na Congo bango bakofinga tutala bango kaka yako bana ngo ntango mosusu bafinga nga na mikili na Suisse et voilà meme yango tozala problème na bango ndeni. Nayebi kinto na bi eh poto wana poto ebeba poto ekufa. Te Papi Gen, poto ebebaka te, ekufaka te. Yaka nde koma nde tambola nde omonaki poto ya na makambo nango kaka. Poto ya na sentiment moko boye, c'est-à-dire que soki oza nkasa moko oyo, c'est-à-dire okokende na yo États-Unis, okei Suède, okei nini, okei ebitaka awa na mboka oyo basalaire ya ba 2000, ba 1500, basalaire ya ba 4000. Ndeti na Suisse moto moko soki azwa 7000. Etala sikoyo, oyebisanga sikoyo vraiment po tokobeba ndenge nini? Yaka kaka, kota kaka mboka yango po mbongo ezalaka mpe ezokoya. Ya biso botie foin lobi ayer. Ah, wana makambo na bango wana, moi je suis pas là. Nga vanda nango mavanda koto oyo nga na trois résidences, Kinshasa, France et puis Amérique. Ouais. Relation na yo na Bill Clinton, on dirait moi ba pic moko elekaka entre. Te, nga nazalaka bien na tout le monde, nazalaka bien na tout le monde. Moto nyonso azalaka nanga bien, pic ou pas pic. Namona yango kaka eza babiloko moko éphémère elekaka nango, mais bato babomba yango na motema wana eza bango. Nga vraiment navandaka te boye nakangela moto moko kanda temps naotalaka oyo funa cheka na poche, c'est tout. Nake navandi boye naka na rankine moko boye yana di petit na biso moko tokimanga na studio moko boye kuna azoya boye bato ozobima boye bu abatami nayebi mama se te abonga na okende bani mwana moke azosani bacomédie na ye batéâtre na ye, c'est tout. Petit na biso moko kaka musicien boye alobaka alobaka na bafacebook banini, namonaki ye place abatamaki tutu otala petit wana alobatamaka ta voiture wana boye boye. Ah papa, temps c'est de l'argent. Babe ofandi kote moko bato bakotelaki yo somi ezali ndeni betambisa bango. Te, eza batéâtre. Biso toutaki studio, toutaki studio ya Dynastie, toutaki studio ya Dynastie. Tellement toyembaki yembaki yembaki avec Jésus ye kosalaki non tant tovide studio. Picasso autaki Belgique et du coup depuis 6 heures akomaki ti ba 18 heures, 17 heures, non, ba 18, ba